Okela likolo se na bwanya na yo, otelemisa mabele likolo ya mai, okela moi po ekonza na journée, sanza monzoto po ekonza na butu. Kaka yo nde mokeli na nyonso, libanda na yo nyonso ezali nde bikelamu. Oyo asimbi nga atonda na nguya na yango, yo ekelamu okobangisa nga te, mpo champion aza na ngambo na ngai. Mokonza mapinga, l'Éternel des armées, okota bitumba nango, pesa ngai elonga, nalala pongi lokola. Esengo mpe sai ezali makasi o mitema mwa biso ya koyeba ke bozali ebele branche na chaîne YouTube na bino 3W Service Chrétien La Grâce Hosanna TV. Lelo esengo na biso eza ko justifier non seulement parce que bozali ebele, mais parce que eloko tokolobela lelo ezali na motuya. Lelo nayambeli bino moko ya bayembi ya yambo oyo biso ndenge tomesana kobenga na lopoto icône ya musique chrétienne, Papa Denis Ngonde azali na biso awa mpo te tobeta masolo na oyo etali musique chrétienne, ndenge ebandaki, ndenge ezalaki koévoluer na moment apogée nango mpe na moment ya difficulté, mpe solution nini komeka kotrouver mpona yango. Na pembeni na ye, intervention ekozala makasi ya Mbaka Malela, oyo azali producteur mpe responsable ya maison de production Service Chrétien La Grâce, mpe oyo azali mpe DG ya chaîne oyo Service Chrétien La Grâce Ozana TV. Tika napesa bango mbote. DT, bonjour, hein? Eh, bonjour, shalom, shalom, bien. Shalom. Kaka Malela, Nzambe azala na boni. Malamu. Azala mpe na yo. Voilà. Bon, bainvité na biso bomoni bango, tokomeka kosolola ndenge nayebisi bino. Gospel music. DT, plus de 40 ans. So nabenge DT boye nde bao bazalaka familier na ye, bayebi ye. Bamesa kobenge DT. Parce que Papa Denis Ngondo oyo, na ben tokokoma livre mobile. Ebandi lelo esuki nayebi te. Parce qu'il a vraiment des choses à nous dire, des choses à nous raconter sur musique chrétienne. D'abord sur carrière na ye. Combien biso ozalaki ba bébé? Tata oyo aza koyemba. Ah! Non, kolo, kolo. Frère, lisango nini? Ah, ngolo atutaka tozobika na se ya ngolo. Bambi okoma mpe motei monene. Bon, naza mpe pasteur na ngolo. Eza yango gradité, mais eza une nouvelle. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Alors, pour bandelo etali carrière na yo, plus de 40 ans, Papa Denis Ngondo. Question simple. Nini retenir na carrière on a 40 ans, plus de 40 ans mobimba? Nini oko retenir na mosala osali na koyemba? Gloire à Dieu. D'abord, nazopesa merci olobi obengi biso, epadi obengi ngai. Et puis nazosouhaiter bato nyonso balanda émission oyo, tika émission ezala lipamboli mpona bino mpe bakolo ya chaîne to mokolo ya chaîne oyo, Pasteur Malela, tika Nzambe apambola ye. 40 ans ya carrière musicale, il faut dire que maintenant c'est comme 40 ans, 41, 41e année na nga na musique chrétienne. Nini na retenir? Kaka mo moko, ndenge Nzambe amonisa mpe na kwa Nzambe ya ngolu. 40 ans ngolu, 40 ans ngolu, 40 ans ngolu, 40 ans ngolu. 40 ans. Nabiki bolamu ya Nzambe, nabiki ngolu ya Nzambe, nabiki fidélité ya Nzambe, nabiki bosembo ya Nzambe e nakoleka, nabiki bolingo ya Nzambe mpe nabiki ngolu ya Nzambe. Voilà. C'était pas facile. C'est pas facile, justement, tokolobela yango, mais est-ce qu'on rafraîchir biso mémoire si ba début na yo na ba époque nini, naloba peut-être année nini, orafraîchir biso na mokuse? En fait, ngai naza mwana, nabotama na tata mpe mama bazalaki bachrétien na église CBFC Itaga. C'est une communauté baptiste eza na kati ya ECC. Naza mwana mission, ata kutu sikoyo naza mwana mission. Exact. Donc je dirais que na badébut na nga, mouvement ezalaki mingi, bamusicien bachrétien bazalaki mingi te basala bacarrière solo. Nde tokomi sikoyo, ntango nayaki nakokuta bafrère Teka, natikaki kuta liboso. D'abord namoni bato oyo, bato mibale oyo baosala musique chrétienne. D'abord ozalaki ebanda musique chrétienne, ebanda na bachorale. D'abord mouvement euta na nini, na Bakongo, ye awa bachorale ya Kimpese, babongo chorale ya Aime, yango nde yaki awa. Bango nde bachorale ya liboso liboso ebandaki. Après nayakomona Baorchestre ebandeli eku eku ezali orchestre ya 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 ya, ya papa ya kuye na muzita oyo ngai nayebi lokola premier griot, premier griot ozomba musique ya musique na chrétien, na musique ya morale. Si vous entendez sa voix, n'adoucissez pas. Bataoyemba bastyle wana, ye na moto abanda liboso, bafrère Teka Kudima baya kocopier. Donc biso, ntango biso tokota musique chrétienne, ezalaki ke soki oyoki musique chrétienne obeta, esalaki matanga eza wana. Et le Seigneur nous a utilisé pour musique chrétienne ebima na ghetto, ekoma mpe na libanda, musique moko mpe bato bazoyoka yango, babongola mitema na bango, bato balendisa mpe babondisama nango. E tozali moko ya bato ta musique chrétienne ebimi libanda, komema mpe na bastade, kombo na yo Yesu aya na ntango kombo ya ekipe wana te, ekoma mpe ti même na ntango ezalaki na conférence nationale, bayembela yango bato. Donc musique chrétienne ekozwa ampleur na période na biso. Quand te période na biso, toza mwa mingi na kotanga sikoyo. Totikalaka na badébut na yo. Eloko nini motivaka yo personnellement okota na voie wana ya gospel? Mais eloko nini motivaki yo? Okaki kosala eloko mosusu te? Pourtant oza un intellectuel, otangi baclasse, no? Mais nini etindaki ose focaliser kaka na koyemba? Obi musique chrétienne, c'est une musique oyo eza na histoire nango, mpe eza na début nango, eza na genèse nango. Musique chrétienne ebandi d'abord na lola, parce que Nkolo, ntango asali Lucifer, avant asala Lucifer kutu, déjà sa asala bainstrument, acréé bainstrument. Ntango Lucifer ye apesika mokumba mpo akamba ngo, e na désobéissance na ye, na révolte na ye, Nzambe abwaki ye na se. Oyebi, Nzambe akela 38 ou 28, quelque chose comme ça, je crois. Nzambe akela mutu, akela mutu d'abord mpo na honneur na ye, mpo na gloire na ye, mpo moto adore ye. Akela mutu te mpo moto ape mbongo te, mpo mbongo econfiance Nzambe te, mpo Nzambe akela oyo opepala te. Akela akela motu te mpona baimmeuble oyo baza nango to mituka baza nango, po ete kuna na lola kutu baimmeuble na nini eza awa na lola kutu te. Kuna tokotambola na oyo nde tokotambola, c'est l'or. Bozwi ya mokili oyo eza te ekofinancer Nzambe ta likambo te. Donc Nzambe akela motu kaka mpona gloire na ye. Ye moko azwi décision akela ye pour cette but, mpo na koadorer ye. Yango moni musique chrétienne, moto akosala yango te so aza chrétien te. Mais jeunesse nango Ça, c'était, ça, c'est intéressant, eloko olobi wana. Gloire à Dieu. Omeka orépéter yango lisusu. Na musique chrétienne, moto akosala yango te so aza chrétien te, so aza, surtout so aza né de nouveau. Mais ceux qui chantent mpe musique ya Nzambe wana, toyokaka yokaka wana na musique ya ngambo. Bon, ça va venir. Laisse-moi terminer kama na oloba. D'accord. Mama, likambo eza boye: bato bakosala musique chrétienne na début nango, la musique dite gospel to musique ya adoration liboso ya Nzambe, bakobenga bango balévite. Les lévites, c'était des gens qui étaient mis à part, ndenge moko na baprophète, na bagardien table ya temple, tout ça. C'était des gens qui étaient mis à part pour na service ya Nzambe. C'était les serviteurs de Dieu. Et pas ça, lelo que musicien chrétien comprendre te kaka serviteur, c'est ça le danger d'habiter na l'évangile. Il y a des gens qui font la musique chrétienne aujourd'hui par talent, par conviction personnelle, mais en fait aza classé parmi les gens oyo babengi que tout sur l'esprit l'Éternel. La loi, c'est très important, mais la musique chrétienne dite d'adoration, la musique de consécration, c'est une musique qui est réservée pour les gens qui sont mis à part. C'est une histoire de royaume et c'est bato bazo aspirer na royaume, on est la musique wana. Affaire de Lingonde, carrière no inspiré beaucoup de chants ya kala mpe ya lelo, surtout style na yo wana. Nalingi nayeba d'où vous est venu inspiration ya style na yo oyo, oyo ezali spécial, eza particulier, eza kaka ya yo moko. Eyelaki yo ndenge nini? Au fait, nga ntango naomona bamusicien chrétien ebandeli, donc bafrère mete banini, namonaki bango na bayi nango na matériel te. Oyo nangolula moto mpona boye te. Nga nakota musique chrétienne par appel, même pas une conviction, par appel. Navanda na nga kutu, nga na bana na nga, mais nakosoti ntango nakololi mwana moke, badon ya musique ezalaki. Nabeta mbunda facilement, nabeta drum facilement, naprendre guitare facilement, nakoyemba facilement. Oh, et finalement, je suis entré dans la chorale le 25 décembre 1978, 78, ndenge babelge balobaka. Nakota na chorale, ntango nakoti na chorale nde, d'abord, avant nakota na chorale, nakosala karaté, nakosala karaté tititi, nasala sport, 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 et puis nazali na makambo nanga. J'aimais beaucoup le sport, le cinéma. Na namoni ke na je fréquentais l'église, mpo nga aza mwana oyo, ntango azalaki bébé déjà, nde bamemaki Yesu na église, nde bamemi nga mpe lokola bébé, bamemi nga liboso ya ministère, pasteur akombeli ti sikoyo naza na bacertificat wana. E papa na mama bakosama l'église ya mission, nga mpe nazalaki na église ya mission. Nazokende mokili mpe ezebenda, nake na nga sport, po ezalaki presque bapresque bameme horaire kaka. Nakende nga ti finalement je me suis décidé: oh non, osala karaté na bundaka na nga mpe te. Alobi te, finalement ntina karaté ya nini? Je me suis décidé, nakota na chorale. Nazwi baptême na ngai le 25 décembre moko, tu nakota na chorale. Ntango nakota na chorale, nde na bandi oyemba. Et après tokosala orchestre moko na défunt Nzita Galagala Nzita, oyo toyembani nzembo na libondeli nakozwa, na libondeli nakolonga, nzoto na ngai etondi na esengo mpe kimia na motema. C'est grand frère na chorale. Bien kakokutanga na chorale, mais c'est un grand frère oyo nakokonzela lokola même grand frère, le grand frère ya famille, mpe à son âme aussi, akufa, akufa na Paris. Donc nakoyemba na chorale, ebeta toba na mouvement orchestre. Après orchestre, namoyemba na griot. Donc ntango Nzambe aotombola bafrère mente, nga mpe na oyemba déjà, toyemba bascène moko na bango na bagroupe de prière. Ntango mouvement ya groupe de prière Campus pour Christ, tozoyemba na bango, babenga mpe ngai ye succès. Nga kaka nazalaki na esika nazalaki. Ntango Nzambe aotombola bacouple Buloba, nga mpe na oyemba, toyemba na bango bascène moko. Et le frère Charles Mumba azalaki nde na gospel, asala musique na groupe ya les Messagers, et puis azoko encadré orchestre chorale moko, les Ambassadeurs de Christ, qui na ndenge nini, la chorale qui excellait beaucoup plus na kati ya communauté na biso CFC. Ezi chorale de dimanche ya Victoire. Et bazo évoluer ndenge wana. Et entre na Armée Salut eyaki orchestre de Vargo du Ciel. Eza orchestre moko esika nini édition, en même temps bo motema na ye aza koyemba kuna na côté ya Sebeko. Ezalaki orchestre eku oyo ya papa ya Kuyena, azalaki membre ya Sebeko. Ya pa yango, après yango ezalaki so orchestre nini, soki ezalaki orchestre wana kaka Vargo du Ciel. Et après mpe après nde le Messager ekobima. Le Messager bima après Vargo du Ciel ya Armée du Salut. Après le Messager ekobima, mais avant bango yave na baki yabe Kuyena Muzita kapi yango ebenda musique ya Nzambe, tayebi musique ya morale, c'était beaucoup plus Kuyena Muzita nde baniso bakobima. Balobaka Chituka, Chituka mpe azalaki. Ye bango bayaki nsima, baye nsima. Bango bazalaki beaucoup plus mouvement otaki na bambujimai, bakananga nde baye koya koya me bakokutango. Mais bapremier orchestre mina musique chrétienne takita basi ezalaki eku orchestre ya papa na Koyena na Kitambo, na Kitambo. Mais orchestre peut-être instrumental oyo liboso na biki eutaki mouvement eutaki na nini, na Bakongo, na Kimpese, na mission na biso kuna ya mission eyaki awa. Donc je dirais même kutu premier producteur ya musique chrétienne na mboka oyo aza chrétien te, par rapport biso bengaka chrétien mpo aza église de réveil te, c'est monsieur Vertis Kiamangana. Ye nde azalaki premier monsieur oyo aproduisa musique chrétienne na mboka oyo. Bato mingi bayeba yango te. Aproduire orchestre bana Yenge na 33 tours, na 43 tours, badisque. Il était le premier monsieur, le premier producteur de musique chrétienne na kati ya mboka oyo. Voilà, donc musique chrétienne ebandi. Ngai nakokuta, par exemple nakokuta bandeko lokola Bakanguma légèrement, Paul Balenza légèrement, tobandi na période moko na bawili Ngonda, pauvre Wili Ngonda, bamama Tuzolana, Bakanguma, to voyage esika moko, Barino Mvumbi, pour citer que c'est là. Matope. Ah, kuma Matope aye nsima, nsima, nsima aye nde nazonga na mita mosusu. Bo bajoel Mbumba. Baye nsima, nsima. Ba groupe Sango Malamu na Jimmy Sawaski na période wana. Bango mpe baye nsima, baye nsima parce que bazalaki na matériel na bango obeta. Bayebi nsima e bango. Ntongo bango baye komema ngo so na niveau moko, au fait chacun de nous a apporté sa pierre pour l'épanouissement de la musique chrétienne. Bango ntango baye, parce que baza na support, baza na studio, babandi kosala badisque, ebandi kobima. Il y avait pas banka bango, il y avait aussi maison d'édition à Saint-Paul oyo produisaki bato lokola frère Pepe Kibala, banzembo oyo ya missiono Tomalanda, toma banzembo ndenge wana. Bango bareprenaki yango na édition Saint Paul. Bapaul Balenza mpe babimi e Vox de ekoya mpe nsima, nsima mpenza po na musique chrétienne awa. Même kutu frère Mente, frère Mente akutani na Mbanza Ngungu, aye ko ntango ye biso banda na biso mpe, mais succès quand eyaki ti kotomba. Alors, chers internautes, restez avec nous. Je vous rappelle que nous sommes sur www.servicechrétienlagrâce. Ozana TV, nous recevons pour vous icône ya musique chrétienne, Papa Denis Ngoi. Ah, Tozoba moko ba histoire. Moko ba Ata moko problème ezali te. Bon parcours ozoleba biso eza ezofongola biso makanisi. Alors Papa Malela, moi question moke avant peut-être frère Denis Ngoi gratele biso mwa eloko moko à cette époque là ndenge aza ko ko parcourir banzembo nini ya Nzambe oyo ozalaka ko kotia mpenza litoi? Eza question moko très dure. Nayebi ke banzembo ezalaki ebele, mais oyo ezalaki mpena ezalaki vraiment na quelle époque, na ba circonstance nini oyo ozalaki kolinga kosepela koyokaka banzembo ya gospel music? Ezalaki ya pasteur Mete, Kombo na Yesu, biso toza ba serie ya ba Tout à fait. Elere wana. Mais na ntango ya kala yeka catholique, mpo nayaki catholique avant. Donc okende église comme servant, tosali kaka banzembo na biso wana tokoyoka. Mpe ntango réveil ekomoya siko makasi, awa nga naza te. Voilà. Donc wana yeba ba série mosusu wana eza te. Abimisaki deja na poto. Bien sûr akendaki te. Alors Papa Denis, no ogateli biso ata mwa eloko moko ya début, ya début mpenza, oyo ya début, ya début na yo mpenza. Papa Malelo akolie. Elikya na nga, tolobaka te na ngai yombo na nga. Ezali na yo Nkolo, elikya na ngai ezali na yo Nkolo Yesu. Oh, oh, anabela malali na mitungisa te, ozali Nzambe oyo akobikisaka anakufela bamboti na mitungisa te, ozali Nzambe oyo papa na baofele. Elikya na ngai ezali na yo Nkolo, elikya na ngai ezali na yo Nkolo Yesu. Tena elikya na ngai mpa na bato, mpa na bato bazali putu lokola ngai, kasi mpa na yo nakozwa lobiko mpe kimia, nakozwa mpe lisungi na mpasi na ngai. Nkolo, yoka losambo na ngai. Oh, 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 nazanga misolo na mitungisa te, walo mpe palata ezali ya yo. Nazanga lopango to ndako na mitungisa te, na mboka na tata bisika bizali mingi. Elikya ngai ezali na yo Nkolo, elikya na ngai ezali. Merci, merci en tout cas. Ça c'est très bien, elikya na nga. Oui, Papa Manuel Kolobani. Nasi rappelé na concert abeta na Paris. Premier concert? Abeta na Paris, oui. Et place Frère Carlito. Il y a premier concert. C'est ça. Na 98. Nzembo ebeta na yebisi yo. Donc ba cassette wana na kitisa ngo na Angola loba neti nayebi nde nakoloba te. C'est ça. Donc eza nzembo moko ti lelo. Ti lobi ekozala nango. Tout à fait, tout à fait. Bato kaka bakoexploite nini alobi na kati. Oyo balobaka na français ba chef d'œuvre. Etikalaka kaka ndenge wana. Depuis ebetama ti lelo ntango ozoyoka yango, on sent que Frédéric Odia, Je me souviens, na concert ezali première fois nakoma na poto. C'était ma première fois 98. Olo nakoma, nakomaki bato bayaki prévu bazwanga na France mpona kende na Paris. Esimbaki te. Eza frère Carlito na défunt pasteur Hippolyte Ditu. Barataki ti finalement naza obligé nalekisa culte na Allemagne na mboko Nemusta. Nemusta. Bon, moi, ezalaki solennel ya cheval na bangombe. Je me souviens. Papa, dimanche yango sikoyo mpona komeme ba 2 heures 3 heures nde bazwanga. Dimanche nango na ntongo tokoti culte. Papa, j'avais des larmes aux yeux. Pourquoi? J'ai bien fallu que le pote noki une jeune fille allemande. Généralement na poto bakoko moto bakotaka na culte mingi bakoko batata. Une jeune fille allemande papa azoyemba nzembo oyo elikya na nga na ata mpasi eleki na lingala. Ils avaient des larmes aux yeux. Nkolo, mosala tosala mindeli, mosala ngo omemi yango mosika boye. Nazalaki nalemisamaki mingi na yango. Nzembo wana esungi bato mingi na vie na kozala mpe bomoi na ngai esunga mingi. Alors, frère Liboto, koloba ba conditions de travail à l'époque na bino. Hein, pour tout évoluer, tout le monde a ndenge musique était. Est-ce que ba conditions de travail, il y a enregistrement, il y a bani, et ça là qui ndenge, mais quand on est la biso. Trop, trop, trop difficile. Mais pourtant, nani, VV azaki na studio, bino bozo enregistrer. Bazali na studio, même bango na mokili, ba mise boni bazali na ba instrument. Ba kristo oyo ba minene wana bazali na ba instrument te. Et vous répétiez comment ba nzembo na bino wana? Guitare almaz. Guitare moko basala na banda ba bengo almaz, tobanda na yango. Na ba ba sento bato baboya sikoyo ba Casio. Casio bato bazo bengi sikoyo balinga ote oza ba shisho. Baolinga yango te. Ba biloko tobanda na yango wana papa. Po ozomona un musicien chrétien aza na synthé clavier ah yambola. Mais bon, on a guitare kaka acoustique ka boye forme classique donc forme folk ezali te. On est répété que na balmaz na balmaz. Po mona synthé ba mutu même na église ezali te. Et même biso na mission na mission okoza synthé ba ba biso ba biso ki okoti fait étranger synthé obeta na mission te na na biso nzela. Même trou moko pamba na mission ekota te. Eza fait étranger biloko moko impire esimba te. Mais comment bozalaki koenregistrer banzembo na bino? Ba condition Na ba studio nini? Papa, tozali na studio moko ezali kaka ezali Samala. Radio moko ezalaki kaka Samala. E na radio na nde soki musique mpo bandima nzembo no eleka na radio, ah yambola. Il faut bayoka yango, babalola yango, basala yango soki ndenge bayeba bande bati suka soki nzambe na nzambe. Sebo molimo aza. Donc, et puis po obimisa nzembo oteka cassette, tokosala ba cassette, tokosala ba cassette moko kala SKC. SKC nayebi yango. Na ba carton okosombi, osombi ntango osomba yango oye nango, toyaki na ezalaki na limete esika yango tokoki kosala koduplike ba cassette. Ezalaki soki na deux copie, nde na copie kaka. Il faut vanda 2 3 jours po ozwa yango. Et puis po vanda wana po ozala ezalaka moko. Basala yango nsima ozwi oye nango na ndako butu butu to moi moi ozolongola baetikete SKC wana okende oke na na maison ya photocopie d'abord oke na maison ya conception baconcevoir yo basaleli yo etikete batiaka na kasete wana bakomi deningo nde batie na matitre tout ça na komba album batie oye nango ozwi ciseau obanda okata keba na mosapi obanda okata okati okati titi soki eza 200 kasete fo kata 200 kasete fo osala 400 ticket face A na face wana bosalaka bino moko biso moko tosala okati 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 wana ba producteur bazana bazaka na mokili bazaka mokili ozwi kola sapato ozwi yango soki ozwi na papier moso okapi te mosapi kaka donc soki selon mpe omeli kamite na fufu kaka oleka obeleka makila yesu masi ozwi kolo wana babacaka solo. Je me souviens, il y avait des fois tofandi na bamajorité na nga na bamisien tondo kolango banda 22 heures ntango 23 heures ti lobi nango ba 3 4 heures du matin. Est-ce qu'il y avait une forte demande yango nde bobandaki kosala yango? Ebandaki liboso kaka bongo bongo, nsima nde kokoma demande ekoma ebele. Esili nano te, ozwi bakasete otie sikoyo bafoto ntango na meme bafoto ezalaki c'était pas n'importe quel okanga foto tia na ndako. Siko biso mongo kobimisa mpona foto moko oyo ezalaki na porte ya moto nyonso te. Soki osala 100 cassette, faut osala okanga 100 photo, osali conception ya pochette babiso lokola photo ozonga sikoyo na ndako tala na bapapier ozalaki makasi fo gumba yango na tien ozogumba ata moto apesaki mpasi koto oyo bambongo oyo bileti ma biso badia mboko ndolo oyebika osalisaka yango ozwi na cassette otie ozwi cassette wana mpe okole okotisi alors ozwi yango sikoyo oke na victoire. Na ba maison d'édition lokola moule na ndeko moko azali na coin abenga na clé ayaki plus tard. Bakopesa ba cassette okoti pa na bango, bape mpe mbongo te, mbongo faut ata après une semaine, après 2 semaines. Omona mpe okei, ba cassette yango ekati, etekami, mais mpo ozwa mbongo, ah, Nzambe kaka bolisolo. Donc okozwa mpe mbongo noki te. Ntango mosusu outi ndako na commune Kinshasa, outi na Victoire makolo, ozongi mpe makolo. Wana étape mosusu, étape ya liboso. Emibale, mpo musique chrétienne eleka na TV Média. na radio, ah, yambula. Ah, pour que ezali mpe chaîne moko kaka. Chaîne moko. OCD. Non, toi, La Voix d'Isaïe. La Voix d'Isaïe. Na Télé Zaïre. Mpo leka na émission, faut matanga ezala. So matanga eza te, moto akufi te, akomeki ko so ngangolo nazwaki personne. Ndeko Charles Mombaya, il croyait à mon ministère. Ayoki album yango mosusu, abi apani ya nasala ota clip moko na ye. Nake ntango naosala na ECC, ezalaki na avenue de la Justice. Nake azwi, atienga na mwa kwe moko boye, atienga wana po eza na bureau na ye. Atiti nzembo "Alleluya, Alleluya na yo Nkolo, Alleluya Nkolo nabiki." Papa atie biso na komo, afilme biso. So émission mo ezalaki na teba bango, ça va choisir émission wana mpo oleka yango. Papa, tofeta bon na botu ya banina. So oleki émission wana, lobi okomi danger. Donc ezaki mission mo mpo oleka. Ezalaki ya joueur, je crois akufa. Lutu Mabangu. Lutu Mabangu te. Lukunku Sampu te. Te, directeur wana kombi oya, ça va choisir émission moko promotionnelle, commerciale. Bapromotion. Je crois il faut azala ti sikoyo. Azali te. Azali directeur commercial. Lukusa. Te, Lukusa. Lukuvala. Lukusa. Sikoyo esali ke na yeba na ye. Kakusa. Kakusa wayamba bipe Kakusa, voilà, yo ndo yebi Kakusa. Kakusa. Sikoyo nake kuna, papa, nafuta mbongo moko ekoyede ngai na vie. Obi musique chrétienne, musicien chrétien yeba tosevi Nzambe. Ngai na kama lelo, musicien chrétien so azwi mbongo liboso nano elamba. Lokola bachinois bayeda biso, gloire à Dieu, mpo tosungama, gloire à Dieu. Elamba faut atambola motuka lokola Patrice, lokola Matusamba, lokola soki nango. Faut, ils aiment beaucoup plus koapparaître ke Nzambe abima. Nous, nayebi te, papa, ngai nakokufa nzala, nakufa nzala. Mais ntango osalaki, tikala na oyo ya nini Richard asalaki wana. Asali nga gratuitement, grand frère nga asali nga gratuitement, nasali ote. Mais quand il est vendre ça, il semble que azwaka mbongo ebele quand il a fait vendre, surtout na poto. Wana te, wana. Papa Malelo, oyebi yango te. Wana te, wana nzembo wana kemo na yango. Papa Malelo azoli koloba te. Non, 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 wana te, wana mosusu wana elike na nga na bongo na nga. Moto akoteli makambo te, même le producteur, le frère qui m'a aidé, apesanga mbongo. C'est encore une autre histoire. Frère bapense na biso Gilando, Nzambe apambola ye. Navandaka boye, Nzambe abina kokota studio po mamolobi eza ebele. Dokati nanga nakende bon wana, tika wana nango. Esali ke nake napesi mbongo, ezalaki mbongo ebele ya mbongo, bambongo ebele nde nzembo na koleka va mission batia musique chrétienne yango eleki mpona banenzi eleki. Ntango soki ekemba ya koleka nzembo wana esali succès moko, alelo nabikisami. Oh là là, après sango malamu ekobima na sango malamu, nzembo kwa elikya na ngai, on ne parlait que de cette chanson. C'est comme ça que explosion esalami temps. Mais malgré explosion esalami, bato bando oyebanga na Kinshasa oyo, papa, na nonga ndako na ngai, nakoyemba na Makala, nakoyemba na Selembao, nakoyemba na Ngiringiri, nakoyemba na Bumbu. Tokuta na bafrère Loi, azali awa na Nzambe asunga ye, aza moma mission kala yango. Donc papa, tokuta na bateka kudima na bafrère mente, ta biso na babuloba. Ngai na olongwa ndako na nga, papa, ma nakoti mpo biso ezalaki ndenge nini? Lokwa navanda akota grand marché, soki ba 16 heures bakiti ebandaka bataxi, biso utaka kuna na bataxi fulafula eza déjà plein. Okokota, otoki na guitare na yo na radio kasi mpona osala play na mamajorete, tokofina. On a souffert. Okobanda banda Selembao to Bumbu, makolo banda kuna ti ndako. Ntango oya balangani osombi thomson na kwanga mpo biloko ya ndako ya yo moko folia na bamisio na bato wana tolie na bango esi tondosala bacassette mpo lobo otika susu. Mais église bozalaki kobeta kuna, pasteur aza kopesa te eloko te, Biso ata mbongo ya transport te. Biso ntango mosusu oyemba, pasteur bino yeka mpiko. Que Dieu vous bénisse. Question tozali, que Dieu vous bénisse, mon frère. Yeka mpiko, Nzambe apambola. Biso ba journaliste, ba chroniqueur. Donc période na musique chrétienne ezalaki musique moko so babino ko mwana yo abala musique chrétienne, olinga te, olinga te, olinga te. Donc même par rapport à mambo ebele ebele, par rapport neti biloko oyo Tout à fait. Ebele ma période na biso. Tokokoma na période wana, papa Denis, papa Malela, commentaire. Non, na place oyo commentaire, tomoni mpasi ebotaka mbuma. Amen. Ah, lelo Nzambe abandaka na motu, akendaka mpe na motu. Bon, nayebi. Est ce que bino en tant que baproducteur, papa Mpaka Malele, boyebaka basouffrance oyo bango bamona avant? Est ce que boreconnaîtaka yango? Mais nakopesa exemple ya moke kaka ya ye ndenge avandi wana. Makambo mosusu tosololaka nde moyen naloba eza te. Partout mpasi eza, mais toza na eloko moko eleki mpasi, c'est la foi. Omoni lokola foi eleki mpasi, eyeda biso. Mais foi yango mpe susu eloko moko eleki yango. Yesu ntango aye, aye na sainteté, donc edomine sous foi. Donc toza kaka na nzembo wana asengaki elikia. Yango mpona baye kaka ke tia elikia, sakanisaki yango déjà. Omoni sainteté wana, molimo wana ezokolo te, ezopesa balini. Papa, non seulement ça, vous savez, Ntabenga eza Nzambe. C'est pas un homme qui appelle. C'est pas le producteur qui appelle. Je les aime beaucoup. Ni bato ya musicien na biso, eza Nzambe olinga. Alors, le musicien chrétien ozotala producteur, ntango mosusu akozala déçu. Producteur eza mpe aza na mbongo te. Po mbongo nyonso mokili oyo, baproducteur moko nayebi te aza pétrolier, nayebi te. Akozala limité. Ntango mosusu mpe azodépendre na Nzambe. Et des fois Nzambe akobloquer ye mpenza, ye moko alinga ata bloquer ye, musicien wana sukaka wana akende esika mosusu te. Donc tout est na Nzambe. La Bible dit que celui qui a fait cette promesse est fidèle. Aza fidèle, abiki mosala na biso et toza na posa ya misolo. Bato moi j'ai ebele ya mosala na mosala. Tenez, par exemple, j'ai un grand studio maintenant, eza na Gombe. Mbongo bima pa tata na mama na te ndako mpe ale aza moto ase bakufa. Bato bavandaka basimbami na motema, bapesi nga mbongo moko ya mingi, nakokosala bacalcul, mais ezali pas moins de 12 000 $. Bapesi nga, naza na grand studio, mbongo etupa parent na nga te. C'est Dieu qui a touché le cœur. Mosusu navandaka boye na ndako mpiaka, nazalaki à peine na RAV4 na ngai. Nzambe mpe nga jipa moke mpona consommation na tika jipa monene, bajipa eza kotambolisa kada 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 kada. Donc na supporte malgré na noservi Nzambe. Mais mpe comme ntango moko navandaka boye, avanda te na église onga nakambaka, naki pasteur mo abenga: "Papa Denis, papa Denis, peux-tu venir à mon église?" Na motema na bi: "Ah, mais pasteur alobaka azwa activité na téléphone akende." Bon, toi de pasteur, après le culte je viens. Nazwi, nakoti na motuka kada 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 kada, tokoti na moko bakambi, moko bakambi église wana nakamba. Tokende ti esika pasteur wana, tokoti na ye, abi na moko bakambi na abi: "Yo vanda awa." Ekotinga na bureau, tobondeli, esila binanga: "Papa Denis, moko ya bana nga, donc il y a un couple, une famille, baza kosambela na retraite et le Seigneur les a guidés, le Saint-Esprit les a guidés, basambelaka na banzembo. Donc pendant toute une semaine, ils étaient devant Dieu par rapport à nzembo. Et ntango basisi bana ba amen, professeur kiti pamona mabe bopuse pembeni na nga nzela banzembo mosali nanga, mais nini kosala mpona ye, kopambola ye?" Liga problème eza yango wana. Panga ntango na studio yango ezi kaka wana basomana, c'est un studio. Au contraire, on a raconté beaucoup de choses. C'est un hein. studio qui a béni beaucoup de gens. Beaucoup de gens. Tu t'imagines, Nzambe aloba na nga ngonde kozwa lisungi na Angola. C'est en Angola que j'ai été soulagé, bato bapambola nga. Kongo yango mboka biso ya mingi. Yango Nzambe Yesu asiko te na Kongo mpo eza pasi. Nakomi na suki te. Pa bandeko wana, passé wana kaka na butu wana mimi, pa bandeko wana, ntango wana témoignage, j'avais des larmes aux yeux. Ezalaki 3 mois avant nazwa prophétie: yo Nzambe akosoulage yo, bato moko babenga mpe yo mbongo. C'est après 3 mois nga nakumela ya koservir Nzambe. Ça, le problème kozela ndenge abakuki olobaki, c'était à mon poste. Celui qui persévère jusqu'à j'attendais la ce que fin. le Seigneur me dira. Siko ntango nake bandeko wana, bref, bapesi nga enveloppe ya kaki, enveloppe ya kaki. Nake na ndako, papa, 12 000 $, enveloppe ya kaki. Esi nakende mpe pa moto mosusu, nazali mo, c'est un témoignage. Nazalaka na mbongo te, mais Nzambe apesanga makoki ekoki mpo na mosala na ye. Ozalaka na don. Amen. Eza na kati voilà. Na songo. Eza na kati papa. Makoki mpona mosala na ye. Navanda mpenza boye. Ntango na banda église. Nzambe asimba moto mwana motema. Abenga na ntongo. Ntango abenga na ntongo nakende epai na ye. Tosala ne na peut-être vision église. Ah, tosala ne ta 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 ta. Abi bon, tu viens de chez moi avant nakende mosala. Papa, ntango ndenge na Mercedes ya 300. Nakenda na cours ntango nabandi déjà cours ya théologie, naye na deuxième licence. Nake cours, ntango nazongi, car ezalaki bien. Mercedes 230. 230, 230. Na ntongo namekaka, nadémarrer car ebokokende. Ebokokende. Nabi bana kati batindika nga, esimbi te nga, botika ngo kuna. Nazwi sac na nga, nake. Et pourtant, pendant 22 heures, il y a jour dans mon veille. Le Saint-Esprit disait, Ngonde, ça là est à besoin. J'ai résisté, j'ai résisté. Comme 2 heures du matin, je suis tous au moment ça. Comme ba 5 000, 6 000 dollars, j'ai arrêté. Na tongo ata nabimi dans mon sac, nazwi mpe nini nakoti na kati, mpo eza na kati ya agenda nanga. Nakomi sikoyo papa, natiki motuka, nakende nalueta taxi, nakende esika nakoma na zela taxi. Le monsieur m'avait dit que nakoma wana avant 7 heures, tokomi na 6h45, 15 minutes, banati esika nakoma te. Le fait nanu même pas na ngana ko batina kwa kabamba na beni kasa groupe. Nakoma te, eleka nakoka taxi nini 207. Tanto bateki komani yango. Ropo ngamba, ropo papa na kota dieu. Nataki ndenge ngoni nanga te, nakoti na kati ya motuka, ezali même pas liboso na nsima. Apesi combien d'année, nakoti sur la 207, nakoti mabe ezalaki wana papa. Ta nakoti na car, batelefone bando sonner, tout personne qui est na biso wana bani liboso na Denis Ngondo. Okolo balobi na bango, c'est pas un problème. Nakomi nakonga naketi, nazwi mpe motuka ntina kende esika na okende. Nakomi wana mpe nakomi na porte mpa nakota. Le surveillant ya motuka wana bina azela libanda bana ko 25 minutes. Ngai Denis Ngonde, moto abengisaka, nakoma wana, bapandisaka libanda, j'ai supporté. Ntango akoti, bref, tosolo ndeko wana esili, akoti na ndako, abimisi enveloppe, akaki, apesanga mbongo 10 000 dollars. Le 31 décembre moko susu. Papa, je veux pas d'argent. Nabengisi bana Nzambe, tosala action de grâce na nuit de prière. Navanda, bombongo eza te, besemaine ekufa, nosala ndenge nini? Navandaki wana tititititi, nayoka mama moko abengi, mwasa moko bakonza mboka moko abenga papa Denis, malamu, tout ça, papa, papa, atangi nakoma te, ti yo mpe bien, naza na mboka, tout ça bona. En tout cas, je vais te passer papa. Ntango apase nga papa, nayoka voix ya moko ya politicien mboka oyo nalingaki mingi, mpo papa wana azalaka, il est humble, façon na koloba, nasepelaka ne mingi. Abi papa Denis, bandaka studio na yo esika nalukaka nasunga yo, parce que banzembo no esunga libota nanga mingi, même te na poto esunga libota nanga mingi. Nanga nasunga parce que banda studio esika sinon esika c'est comme 8 ans après. 8 ans plus tard, bababi comme ça natinga vraiment ba mama comme ça ozwa lisungi nanga banda naluka mbongo. Le 31 décembre, c'était vers 11 heures. Abi merci, gloire à Dieu, comme ça toyokana na toyokana. Parce que mama mama bi eza na rappelé ko 14 heures, tokomi 14 heures lelo, tokomi 15 heures, arappeler ngai 15 heures 30, mon fils Aaron, gloire à Dieu po soki azali. Aza na États-Unis. Abi papa arappeler ngai te, ngai mona biso biso bamisi tozalaka nakomikitisa mingi, toza na kosokema te, tikaka. Finalement, l'enfant maculé nga bona benga na bengi mama bina bosanaki, abi ya kaka si tosolola. Papa, nazwa motuka, nakota, nazwi veste moko nalata ngo nano te, nakota, nalati mpona bima bien. Nakomi kuna, bapolisi akotinga, nakoti na bandi boye, mama nayambi nga na nsima kota cuisine, na banzembe ebeta nini, napusani napusani liboso na yo, gloire à Dieu. Bref, mama napesa nga enveloppe combien? 3000 dollars, 3000 dollars. Papa, nakende koluka soni nango te, nake eloko nasengi moko mpona baya nsima. Papa, presque 2000 dollars na utiliser butu wana, 2000 dollars na koutiliser mpona obi. Mais témoignage opesa mingi. Maki tozwa pa motu te, mais soki oza fidèle na Nzambe, bamusicien chrétien mingi lelo bakomi kozwa kaisala ya Nzambe, bakosala. Ebayebayiki te, la bénédiction, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit et il n'a fait sur d'aucun chagrin. Bato bazwa mbongo na politique, bato balanda bato bazwa mbongo, bato okomi ti kokota fi étranger na nzela bapolitique ya mokili bazwa. Mais bango esika moko te. La Bible dit: à quoi sert un homme de gagner toute la terre, finalement perdre sa vie? Bazokosa na suka makambo nyonso eza bon, infidèle serviteur. En d'amour. Tout à fait. Ah, frère Ete, opesi ba témoignage moko eza fracassant, eza vraiment nga moko naza très ému na façon ozwaki yango. Papa Malelongo, ba Ina tuna question moko. Selon Témoignage ya pesi. Évangéliste ndenge alobi. Est-ce que mutu po ayemba akoyemba na don Nzambe apesi ye ou bien akoyemba na voix po eza malamu? Po lelo ba nzembo bato bazoyemba ou bien bazo tozoyoka nyonso alobi eza don, mais or balobi don c'est une richesse. Namoni sikoyo ke don eza kati na yo ezobimisa ba richesse moko oyo okanaki te, po oyo eza nango ndimaki te Nzambe apesi yango. Bon, olobi awa na nzela na koyemba ata nazangi lopango, nazangi na komitungisa te, parce que oza na richesse moko eza na kati na yo. Amen. Richesse wana ezobaka yo olobaka apa Nzambe natungisa ko mingi. Est ce que oyebisa Nzambe ke nalingi oyo po Nzambe azozela yo? Bon, sikoyo ba mission bazoyemba lelo selon conception na yo etant que moto na Nzambe obandi ntango molai, bayembaka mpona don baza nango ou bien bayembaka mpona ba voix? Soki bayembaka mpona ba voix, conseil nini okopesa bango? Soki bayembaka mpona don, okoki activer don na bango na nini? Ok. D'abord, koyembela Nzambe, faut ça moto oza mise à part. Appel ezala. Appel yango nde elobi na Psaume chapitre 33 verset 3, faites une belle musique pour l'Éternel à l'acclamant. Faut don ezala. Soki olingi oyembela Nzambe, c'est vrai que c'est donné à tout le monde, que tout ce qui respire l'Éternel. Ndeko na Jean-Jacques aza so ayembeli awa lokola bakati ezoyemba ya deja koyemba te, donc aza na likambo wana te, akoyemba na ye loué, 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 c'est pas un problème. Mais quant à banzembo, esengeli na moto yango azala consacré par Nzambe. Papa, ngai namona bato bakufa miso na nzela ya musique. Limbisanga, limbisanga, naza komikumisa te, nyonso eza ngulu na ba te. Kolo soki totuna ngulu mpo bolingo ezali wapi na libanda, konganga mpe kotatola ete ezali na mangulu mpe ya bolingo na yo. Namona bato batika babeki, namona bato batika bafauteuil roulant roulante, namona mwana 12 ans aloba te, alobi mama mosusu toloba te, Nzambe azala lokomo, tobandi nango. Papa, Nzambe problème eza na musique chrétienne actuellement. Ba musique chrétienne sikoyo, biso tozoloba sikoyo ya ne t'en fais pas, biso tozala sikoyo, mais tobanda kala, tozala pa sikoyo. Biso nyonso namoni tendance comme okoma beaucoup plus, les musiciens chrétiens devenus beaucoup plus poètes que adorateurs. Les gens croient que bafrère tosala na tozobalola yango soki ekoinfluence Nzambe. Non, Bible bi eloko moko olobaka kutu nzambe apesa nga: tu aimeras ton Dieu de tout ton cœur, de toute ta force, de toute ton âme. D'abord koyembema na cœur, ekoti na âme mpe physique ebimisi na nzela ya maboko. Sur toute voix, toute chanson ebimi kaka monoko, résultat ya intellect ya motu esala efe moto yango. Nzembo yokima lelo ebimi nango, bato bayembi mpe basote mosusu mpe azali na parfum, parfum esili solo, eloko moko ebimi nango te. Pourquoi? Parce que bonzambe na kati ya nzembo wana eza te. Quelqu'un qui est resté pendant très longtemps azoutiliser baphrase pour impacter, influencer bato. On est peut-être ce qui impacte Dieu, c'est le cœur qui est ouvert à Dieu. Donc conseil na pesa musique chrétien lelo eza te tozonga na esa lokolo na Nzambe, lokola baserviteur na Nzambe, toconsacre bomoi na biso mpa Nzambe. C'est là où mai oyo ya malamu ekobima mpa bato, bato ya liboso ya Nzambe bakokambola mabe, bakobikisama na nzela ya biso. Alors aujourd'hui, puisque nous y sommes, frère de Lingondo Beka kosalisa bino, biso na bonyoso baza kolanda biso, la situation eza un peu, disons, en terme na ngai employé catastrophique, mais chacun peut utiliser, il y a musique chrétienne lelo actuellement. Mais na ntango na bino, papa de Lingondo, bi concert bobeta na Paris, non seulement à Paris, vous avez joué presque dans le monde entier. Olendisi bato à travers banzembo na yo. Nini nde esalaki na période wana ekokisa? Ezali baproducteur to ngolu kaka oyo ozwaki? D'abord eza ngolu nde olobi, ya mibale vie ya consécration. Vous savez, ntango Nzambe abengaka biso, abengaka biso te mpo toza trois fois saint, loin de là. Mpo toza trois fois saint, loin de là. Ezalaka Nzambe azwi décision na ye que je fais mon choix à ta personne et t'appelle action quelque part mpona mosala. Et ya mibale eza nini? Paul alobi un conseil, alobi efforcez-vous de vivre de la manière de la manière dont la vocation qui vous a été adressée. Donc bosala makasi, bobika to botama lolenge ya appel oyo Nzambe apesaki bino. Papa, ngai ntango Nzambe abengi nga, nakoti na vocation wana, nakoti na bonzambe wana, nakoti na ngolu wana, nde yango nakobika kino ntango. Ntango Nzambe abengi yo, vino ezalaki malamu te, force to bien aimé ya koyeba toza serviteur de Dieu. Lelo musique chrétienne so akomi kaka azwi succès na nzembo moko pamba, omoni mosusu natalaki natalaki boye, ah mama osala succès so te na molimo boye ya moto rien pas eloko te kimo mosu fe donc azali nini te, rong zero libongo tolo eloko te, aza eloko te, otelemela manke succès na ye a rien. Olimisanga na koloba mpena moteke mpa Nzambe bafongola biso biso otala mwana mpenza banini kaka siko azwi ngolu. Appel eza ngolu, Nzambe apona biso te mpo toleki bato nyonso, non. C'est en vivant sous cette grâce, dans la consécration, nde esalaka ngolu wana ebika na bomoi. Mais aujourd'hui, ça ne marche plus la musique. Bon, même pour vous, même pour vous qui avez connu ba wana penda ya ngolu oyo ba parcours munene esalemi. Eza lisusu te. Non, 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 non. Ba responsabilité, c'est là na posé une question d'été. Ba responsabilité ekozala epai ya banani? Est-ce que vous-même nde bocontribuer na chute ya musique chrétienne to baproducteur nde bacontribue na chute ya gospel music, c'est-à-dire balingi susu koproduire bino te? La question eza ebele ebele. Nabi boye, musique chrétienne na chute, qui vous a dit que musique chrétienne na chute? Par rapport à époque na bino na lelo, c'est différent. Chute par rapport à quoi? Par rapport il y a musicien, par rapport il y a musique, par rapport il y a niveau nango. La musique chrétienne comment en plein pour le niveau tango na biso, eza positif. Comment? Mais en plein parce que ntango na biso soki deux ou trois musiciens nde tokoma combien, soki 30 minutes. Mais ils sont pas invités comme vous à l'époque. Bango nyonso bainvitaka bango te, mais on sollicite toujours bino. Ngai ti lelo bayebisaka nga wapi DT, wapi frère Denis Ngol, wapi Matou Samuel. Mais pourquoi? Ah, pourtant bazoka baninga baleki oyo baza na bino baza kobela, pourquoi batunaka nga bango te? Po est-ce que tel frère, est-ce que tel frère, pourquoi ils ne disent pas ça? Ya na bite problème eza nini? Mutu ntango nzembo na esali succès na radio to na télévision, amoni akoki, il prend akomi na une haute opinion de sa personne. Esiko Nzambe atie te, amoni ke esa akomi. Papa, na ntango na mokili oyo esika nini naoka moto atatola te mpona ntina mosala Nzambe asali nzela na nga? Esengi biso ntango, esengi biso mabolongo, esengi biso komikitisa mingi. Papa, musique chrétienne, c'est vrai que évolue makasi, mais impact nango, bato mingi bakokanisaki soki aza na succès na mboka, aza na succès na Kinshasa, esa yebani. Toti kolata nano poso lokola alati veste ndenge moko na frère Mato, natanga frère Mato na frère Patrice na peut-être moi ete kokroire, mais j'ai pas dit ça. Les chemins qu'ont parcouru tous ces bien-aimés là ya molai, totema mosika, mosika mpenza, mpo lelo tofrayer chemin, musique chrétienne mpenza. Est-ce que na chemin bosali mosika, Frédéric, est-ce que vous avez songé à encadrer ba génération ekoya nsima? Est-ce que vous ne les avez pas étouffés? Yango bazokoka kokóma te na niveau bino bokomi. Non, bon, kokóma te na niveau okomi, nayebi te. Ntango Nzambe abengaka, la mission qu'il a donnée à Paul, c'est pas la même mission qu'il a donnée à Pierre, moi encore à Jean na bato mosusu. Mais au moins ils se sont rencontrés. Mais vous, vous accusez na bagénération mosusu boza kolinga kokutana na bango te. Non, neti mpona komona frère Denis pasi bon, yo nazoloba yo te parce que yo ozalaki simple, yo nayebi yo très bien, yo toujours oza simple, toujours simple. Mais les autres, yo oyebi mpe bango, ils ont fait baleki boye, alingi kokutana na bango te, eloko te, mapeka auti obeta concert na poto, eloko wana oza au courant, papa Malele? Nayi intervenir na place ozoloba. Tout à fait. Omoni, Bible elobi nous avons cinq sens: misu, matoi ezomona. Grand problème ya mutu, c'est la fierté. L'orgueil. Fierté na soki ekoti na mutu, mutu moko a s'epanouir eza te. Na raison nini? Namoni evangeliste alobi mutu osali bayembi yo na nzembo moko omoni lokola o gagner nionso. Or tozobunda na nzoto te, tozobunda na ba armes moko spirituelles. Avantage ya moyembi soki atelemi bilembo efo esalama. C'est ça comme un predicateur. Predicateur soki azo teya okomona mibale misatu ba bongo ye bayoki nzambe te mais yo muyembi otelemi batu ba bini ba bini ba bini elembo esalami te okozonga pa mutu atindaki yo te obondela nzambe eza te ke ekwesi musique chretienne mais ya des gens qui ont perdu ba bungisi eloko nzambe apesaki bango yango musique omoni ekiti ya mibale tango ozoyi ba producteur producteur asalaka na nani Producteur asalaka na moto ba ndimami na ye po basala nde musala mais yo oza nanu musicien nanu osali album complet te mais premier album mais oza na orchestre complet o diriger bango ndenge c'est ça le problème po baza na besoin ya mbongo baza na besoin ya transport producteur akomi mutu mabe tu sais pourquoi po producteur ntango apesi oyo ye apesaki yo mpo oza na charge na ndako Mais comment tu vas faire? Okosa bango kombo ya nani? Producteur. Tu vois? Mais soki olandi nga na série nyonso nasali mosala, ba musiciens mingi baza na mbongo na nga. Mais est-ce que ba misusu opesa bango mpe ba mbongo nyonso? Mais non, Baka malele. Napesa. Mutu nyonso akoya pa na nga, oyo aya pa na nga. Le seul oyo nabetaki yo lisolo ke ye alingaka koteka œuvre na ye te. C'est très bien. Mais bango nyonso bayaka. Okotuna tuna ba frère Benjamin, tuna tuna bango nyonso. Mais omona bango bazwi ya yo, bake ko critiquer yo lisusu. Mais wana eza problème na bango. Tango bazo critiquer bazo perdre autorité ya foi, bayebaka te. Bazo perdre yango. Dieu est juste. Ouais, bako manifester. Alors, alors frère, alors euh, Pakamalela, ezali la personne ya chante nde a comprendre te to eza envoûtement toloba peut-être ndenge wana. Non, c'est pas un envoûtement. Mutu akosala likambo fo yekola. C'est-à-dire Mais ayembaka déjà bien ayekoli yango. Non, nayembaka bien. Alobi ke producteur nde a exploiter ye. Eza na eloko moko. Nayembaka bien. Ezalaki na album mpe eza ko cartonner. Attends. Omoni production ezalaki na frère moko Babi Coin. Nalingaka kopesa frère na félicitation. Akotisi mbongo ebele na musique oyo. Mais avant asala yango, frère autaki France aye epa na ngai na Allemagne. Baki na pasteur Hippolyte. Osakenda deja. Tosololi, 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 tobandi mosala. Ndeko wana asala grand boulot, mais azwa pe grand problème. Mais nga naza reconnaissant que type wana aza moko atombolaki ba musique wana. Ba ndeko na biso ba musiciens faut ba comprenaka. Omoni yo bomonaki kaka boye boyebi malamu te. Biso nde tososolaka ye. Frère Denis aza biloko na ye nyonso omonaka wana eza na contrôle te, bapesaki biloko te ndenge aza. Soki abandi bien, ntango akende atiki na ye. Pe omoni te mokolo moko abengi na telephone asiliki. Asilikaka te. Elingi oloba ke moto azo comprendre eloko azo sala. Tango azo bondela Nzambe motema wana ezo tinda nga faut na pesa parce que Nzambe wana aza kati na ye. Mais oyo ya lelo nasali plus de 20 productions. Qui peut te reconnaitre? Nani? Okoya pe awa. Yo moko papa Malelo se reprochaka te vis à vis na bango? Y a pas de reproche? Non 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 omoni eza na batu misusu soki aye epa na yo osololi tala nga naye na bengi ya na bengaki evangeliste na bengi mutu azuaki nga frère Deo alongoli nga na aeroport ti alesi nga le meme jour wana mbongo na ye nasali ye production te et pourquoi azua amour wana A reconnaitre nga nanu. O comprendre? Soki o reconnaitre mutu, pusana pembeni na ye. Nga soki na ye na reconnaitaka bango, na bengaka bango po na yebi nini ba sali kati na nga pe nini nga na sali kati na bango. Ok. Alors, frère Denis Ngonde, est-ce que piraterie pe ebebisa pe musique chretienne? Ebebisa complètement musala na bino? Bien sur, bien sur ebebisa mais nga benga yango eza un mal necessaire. Po lelo soki biso toyebani na Sam oyo eza pona piraterie. Po toyaki na possibilité te Po à l'époque bozaka kolela lela pe trop yango l'etat pe il faisait rien. Toyaki na possibilité te ya kokoma ti na ba fin fond neti ba carré esika tosala diamant moto abengo papa Denis. En tout cas nazalaki likambo ke Nzambe abikisi nga na nzela ma nzembo nayoka yango mingi baki na téléphone mais par rapport ya piraterie nde ekomi. Omoni quelque part Nazo denoncer piraterie eza mabe parce que quelque part etant aussi artiste ça nous empêche tozonga na ba Na ba frères na biso to na tozwa mbongo mpo tobika mpe vie nde biso kobika mpo tolia na mosala na biso. Tobibi l'ouvrier mérite son salaire. Mais piraterie na musique chrétienne nga lobi quelque part eza mpe nécessaire parce qu'on n'a pas cette possibilité, tout le monde n'a pas de possibilité sur le plan financier pour ete azwa œuvre. Donc piraterie, il est vrai que ebebisa, mais Nzambe eh, par rapport à piraterie, Nzambe par rapport à piraterie, est-ce que Bible po opesa motu kaka il faut avoir le parole de Dieu, il faut sengaka mbongo quelque part moto ateya pa osala mosala. Donc quelque part piraterie, biso bana Nzambe tomitungisa nango te, ata lelo tolie te, c'est pas financier. Nzambe aza mécanisme mingi osala po ete tolia. Nazalanga na MCC, nazalanga kuna te. Yo basosi nyonso wana eza na kati ya mboka oyo eza valable même par rapport à l'état. Tout est venu à l'état mboka na biso bakonzela MCC lokola association ya tous les musiques chrétiens mboka. Non, AMCC ezali association ezo réunir bato bazala bamembre ya AMCC oyo seke na dessus ezali libre. Omoni, donc l'AMCC n'est pas l'association de tous les musiques chrétiens congolais. Po ngai neti ngai Denis Ngonde nazala na ngai. Seko problème ezali nini mpenza po te bato nyonso bazala na, de, na, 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 na structure moko te na bamusicien chrétien? Problème ezali lokola tokoti lelo te, ezalaka ebele. Tozala na Tour de Babel. Bokoso eza wapi kasi? Bokoso eza Tour de Babel eza jaune na rouge na orange. Non mais frère, Tour de Babel eza bato moko baza koloba monoko moko mpe mayele moko. Motivation. Mais oyo ya biso balaka mbongo, naloba te biso bala na mbongo, biso bakaza nde so batie président MCC na nzela na ya kotombwama. Oyo moto atombola moto esa moyo azali David. Moto oluka atombola yo, yo ndenge koza style bote, boyemba ndenge mote, bolanda ndenge mote, ndenge na otombola. Donc bakulutu misusu na bino boza baexemple ya malamu te envers baleki ya lelo. Soki oloba bakulutu bamosusu, eza kaka mutuna, eza kaka nga mpe nasoloba. Bango mpe nakoyamba bango mpe bameka. Bango banani? Bakulutu misusu tokoluka mpe. Moi, je parle pas de kulutu, je parle de musique, de musique chrétienne en général. Ok, voilà. Zwa kasi concept na yo wana. Concept na ngai na ndenge bien. Kokotisa na procédé yango. Donc par rapport nango, yo lata rouge, ye lata jaune, yo na ndenge kombi bosala couleur de chocolat. Oyo chocolat ekorite bokonzi na likolo te. Alors, frère, frère, Yesu. Frère Denis Ngonde, est-ce que espoir ezali? Tozonga se ya makolo ya Nzambe, makolo ya Yesu. Tolongola basentiment na basensation, c'est ce qui nous tue. Est-ce que espoir ezali, musique chrétienne ezonga ndenge na époque na bino ezali? Ezonga te, musique chrétienne okende yango, mais mama ezalaki baconcert ndenge bino boza kobeta na poto kuna, bakombata balingi te. Awa très mpe bozobeta baconcert, tozo comprendre te, ekomi kaka ya koponapona. Donc des problèmes sérieux côté wana. David chantait seulement devant Saoul, mutu moka. David akoyemba milimo abeke, eza que 30, 40, 50 000 personnes te, eza ebele nde toloba lelo actuellement. Bon, le fait osala baconcert ebele yango na te kozala Nzambe po bato ya l'autre côté oyo ya misala mabe bakoki facilement kofinance, koimpacte oyo bafinance osala ya concert. Bato bana mpe ebele mama ke ezali ata Nzambe atie yo deux personnes oteya bango, zala fidèle, ozala un canal ya transmission oyo eza nanu bapakolo nanu ngola na kati te, eza na makila Yesu Masiya oyo mai ekoki te sopani eke mpe pambola bato te. Soki likambo oseka na comprendre te, ya déjà Nzambe eza tika bango kala, Nzambe eza tika bango kala, okozala ko baza na Nzambe. Pakamalela, un mot de la fin, parce que sa première partie, hein, deuxième partie mpe ya entretien ekozala okoloba ya public elandi biso. Message okopesa bango wani, est ce que gospel music ko espoir eza? Musique eza toujours na bandako, ezali na bainternet. Donc musique eza vie, musique etraitaka mutu, donc musique eza kaka. Ok. Alors, nous avons ainsi fini pour premier entretien au Tosali et Suki les loté parce que Frère Denis Ngonde bibliothèque et qu'on soit battant ebele pour na ko poser mituna pe apesa biso ba témoignage. Na ko remercier ceux qui ont été avec nous ici, hein. Frère Deo Mwanda, merci pour les services. Frère JD Mengwa, hein, Nzambe azala na frère JD Mengwa. Nzambe apambola yo. Évangéliste Butumbe Patience Nolia. Nzambe apambola yo mpe bisika ozali. Le frère Loy Moke. Frère Ancien musicien. Frère Loy, frère Loy. Faut mpe toyamba yo mpe oloba mwa moke. Et frère Gires Zola, merci. Et frère Landou. Euh, bo makam makumba eh, nazobosana mingi nzambe apambola yo tosukeli ya mpona lelo euh, frère dete okosisa biso ata na mwa nini ya moke kaka bopesa kasi mot de la fin na bacontate kasi ndenge olobi napambola ba musique chrétien ya mboka oyo hmm. eh, tosala nzambe musique chrétien ekita te eza kopambola me tomatandi na nzambe Molili eye Polele esili Na mitiki pai na yo Kolo osunga Yo nzambe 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 batelaka bana na yo Soko yo obateli elonga ezali yo nzambe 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 batelaka bana na yo soko yo obateli elonga ezali Satana belemi na mizika mboka oyo nakombola Yesu tokolo yo Nzambe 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 batelaka bana na yo Soko yo obateli elonga ezali. Okela likolo se na bwanya na yo, otelemisa mabele likolo ya mai, okela moi po ekonza na journée, sanza monzoto po ekonza na butu, kaka yo nde.